Donc nauti pena kasho. Donc dozo mona ngabo nauti kasho po na makambu ya Robinho Mondibo. Problème ezani. Na minute oyo tango yebike mutu alongwe aza su pembeni na yote. Il faut osanin. Oya yeza pa na yo. Ozongisi yende tiba ba danseuse na biso rit mushinga ser na biso. Unde ko na biso mwasi tango monika na longwe nanga. O comprendre? Siko akomi na besoin azwa identité na ye, passeport na ye, o asali saka na mbongo na ye moko. Passeport de service té. C'est un passeport de service. Quel service au Robin? C'est un passeport de service. On doit voyager dans l'hôtel. Et ça, pendant un moment, tu es mon Robin. On dit que tu as celle qui est là. Il m'a dit que tu es petit. Tiens, serre n'a pas son rythme. Moujinga n'a fait étranger. On a CG dans quel seront nos bénéfices. La bande qui joue presque un rôle est belé dans l'orchestre. La bande qui joue un rôle est belé. On a voyagé au Kati. Tilité à Kanda Tombo, qui est la Mundibo Zarandengaï. Tilité à Kanda Tombo, Kawane Zarangaï. A Tombo, Kapoanini, Tongo voyage en Angola, Robin Mundibo. Pasteur Lité à Kanda, Tongo voyage en Angola. Et par rapport au bateau, Tongo Kenaba, on mettra un abyssos croisé, un problème à passeport et Spiraki. L'État est à Lukaka, ça sera passeport en Moussous. Robin Mundibo habite, Tobin Alité à Kanda Tokena et Tchaina, liste bateau voyage, appelé ce passeport. Ma passeport peut doser les côtes ambassade. Après ça, il y a bien Robin. Après ça, on a beaucoup à Robinho. Robinho Pessio. Robinho m'a dit que c'est un peu de temps. Il y a des marches. Il y a des gens qui sont en Angola. Il y a des paroles qui viennent à la boble. Donc, on peut dire que des marches sont en ambassade. Si vous avez des marches, les jours, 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 les Maître Nabiso, à Beningaï, à l'homme à Bouza, passeport, on a mis si koyo. Oza wap. Parce que je suis exact. Natal Gamutu Nabiso, tu as un peu de temps. Ah, il y a un maître qui a un passeport qui est bien. Si tu as un déni, mais ce n'est pas un petit calahati. Tu comprends? L'ité à Kanda, cela n'est pas bien. Oh, il y a un peu de l'ité à Kanda. Tu as un peu de l'ité à Kanda. Allons-y, on a un passeport l'ité à Kanda. Allons-y, on a un peu de l'ité à Kanda. Oh, so to kenene pa ngolo wango ke sani. Siko rich mushing abandiko senga ngati. Ayebike na minute oyo passeport po azwango foka mundibu. Abandiko benga mundibu mundibu alinko byamba eti. Tangu siko petwa na. Sa longwe bwa benga ka yemo ka benga. Ona passeport na ye. Abite na ona bezo passeport na nga mundibu alingite. Te yoko kende te yofozonga kakao. Yofozonga kakao. Fozonga kakao. Ah, ngape na sani. Na fois ndika wana mo rappelle koti. Oh vena na besoin passeport na ngabo na boy. Ngabi ah ya solo te mona ebike batu tuba olongwa. Ba po batu bele balongwe. Bike batu na tuba olongwa bazo so ba passeport na bango. Riti mushinga pende ngala bengi ka ba senga passeport. Na bengi allo presse. Ah ende ni riti na besoin passeport na ye. Na bisa yo me. Me batu tuba so ki ba passeport. Tika li riti pa so passeport na ye po alongwa za su na bisote. A komine na okese o ya moni fa travail. Mundi batomboka mwana na kokendete fazonga mwana na fazonga ya kokendete foyozo passeport na yawa yemoko wena tomboka na nivo moko akosakana te richa tiki na bisi richa en tout cas yomoko luka mweni okoke luka na fonda ba babenga ngalo mabuza endeni ah tona bezo robino mundibu abeta biso concert mais na bo se za mamba concert photo sur lango fara fara o yaka tona yolo. Au compte, on a eu l'agence de la mission. On a eu l'agence de la mission. Le jour où on a eu samedi, on a eu l'agence de la identité. On a eu l'agence de la mission. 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 On a eu l'agence de Mbongo ndenga na memaki na faire étranger tokute na bato basasa ba passeport basale liye pe passeport et bimi pe ngam na zui yango na mutape na ngam tuna memango na maboko ya mundibu siko bato ba yebisiye to bandeko na yeku tuna longola ki poazani na fotite nde bato ba lobby ke place oke wana leta sa sa passeport mususu ezo mota lokola passeport nona ezanano o comprendre muto yo pe sa pe passeport na maboko na yebiso foto kangaka ye yeku tabite vient na ngate to landa nde muto na passeport bite. Pour mon dieu, il y a pas de passe, il y a souci. Si il y a un souci, il y a un souci. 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 Il y a un bakangi mabuza pona passeport ya riti. Oh, botika nga ba je wana mabuza ba osa na riti. Oh, bakangi yawa. Papa, samedi,
Il y a un peu de 10h, 14h. Le 23? Le 23. Samedi le 23. Dimanche le 24, na lali. Samedi. Il faut que les gens parlent pour le week-end. Dimanche, il y a un bureau qui a raté. Lundi, il y a Noël. Il y a un jour où on a tout. Si tu vas au salaté, si tu vas au salaté, tu vas au salaté, tu vas au cachot. Lobby na ngonde to komi ko benga ina bandenge tu to benga ina bandenge tu pecha tombo kinde ba komi ko lobake ah ndenga pe na komi ko tombo ka o mon ndenga za boy na bandisko ko loba bengi yesu nga siko na oba na otema loba na na kasho siko maloba e kota na telephone o yoka o tong biso to komi ko tema loba o passeport rich e monani ayo ko tinda ngo ni 18h na bimi ba 21h to na bimi na talike ah te yo ba tinda passeport na Nanga ina bitinda yango batindi nyoso na nga na bizong sengo ndazong si ba passeport a pesipe na nga sko telephone de ka ebunga ki po telephone ebunga ki bani na perdre pe telephone ndo natali ke na minute oyo na ndenge ya vie na ndenge ya consideration na ndenge ya makambo robino mundu baza mutu oyo ba kokisusu kozala na yete pe na kokiki ko travailler na yete concert ba showcase to mona ki mundi bande ko beta même ba concert nga ima buza na ndenge na nga moko pe na komeko ko kendo bonde la pe ba producteur pour robino mundi même ba a manka même ba producteur et ça la nga ko tu passe et ça la nga passe obi vient na biso béni le visionnaire wa ya béni le visionnaire na sayo vewana ana bezo robino mundi ba beta le concert je benganga na kenda pe na to soli pe ah pour mundi ba beta autant on comprend pour mundi ba beta autant Ah, na suis na mundi prise. Et ande ni po beta na béni le visionnaire, na suis béni le visionnaire au problème té. Sur temps encore ma mbongo. Ton ma mbongo robi mundi ba monique. Mbongo na mabuza so azo nga ko dévier. Onga moko na zo ya place béni le visionnaire za, na zo mbongo na maboko. O comprendre? A koma pa béni le visionnaire to ye pe wana to fandi. Ah mundi bu pa yé. Béni le visionnaire ah concert za, bon, to signer papier. Le quoi concert na beta mité to sa ba pi banini ba zoka. 600% gros attaque 80% 20% ticale. Ah, obi ke mundi ba tomboka. Ah yo, aboke la vie na mbongo. A manka vie na ba respect na niveau moyen 50 vie na béni le visionnaire. Spécialités africaines en pleine région parisienne. Chez Chiquito Papa Paradis. Au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. On vous laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, taba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos amis, pour télécharger Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds. Sans frais, à partir d'un téléphone na yo, ou télécharger Sendwave, aux ala poto, au koki koti na mbongo partout, na ba certains pays, y a Afrique précisément, biso na Congo, aux ala tozan la posa souya pour se déplacer, à partir d'un téléphone, ou télécharger Sendwave na yo, ou tindi mbongo, na seconde moutoupe azui, na téléphone na yo, na MPSA, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, tara ngamuko na na kati et puis cadeau ya nene oyo to meli bino no sobo télécharger Sendwave bo utiliser code promo nanga elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwave, ou ko utiliser code promo elengi ya Congo,
Ozana 10 euros offerts. 10 euros bonus, 10 euros wana, et bah si ce sont moi un plus nambongo au lina qui otinda. En tout cas, n'hésitez pas, bana poto nyon soba congolais, tout ba diaspora, au lingi otinda mbongo na Congo, téléchargez Sendrive, application Kitoko pour la biso, ba congolais nyon so, ayez ou facilité biso, transfert d'argent sans frais, ou dans mbongo ou foutate. Kaka na kati application au sali transfert na yo pende kono kuna enquêter le maté na mulongo pona ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azumbongo na ye. N'oubliez pas ya ko utiliser code promo nanga elengi ya Congo pona bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, boche ba coordonnées. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, ba email, tout e ko singa biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir ko remplir nyonso. À partir de là, on a fait le transfert de la fonds pour le Congo. On a été satisfait, malade, au bout de tout. On a été en train de se faire un téléphone directement pour envoyer un commis la sécurité. On a été tous en Belgique, en France, en diaspora, tout le monde est en Congo. On a été en train de se faire pour faciliter le transfert d'argent. Facile et sans frais. Sendrive, mbongo na chombo, la tranquillité. Merci mesdames et messieurs, Elenge Congo TV, Martin Engi, double vitesse affichée. Merci vraiment. Na babonné nyonso obozo bengangai bozo loba Martin et Loroni nezo simbaté entre Fabregas Maestro na Robin Omundibu. Bango mibale, ba uta wenge musique maison mère père Weranson, les rois de la forêt donc bana Weranson, Fabregas Maestro na Robin Omundibu. Et Loroni nezo simbaté. Toto mona ba mikole uti ko leka guerre à makasi entre Fabregas na Robin Omundibu ti lelo ba sola raté ba polémique ba mi balé ba mission oyo ba sala musana ba kitoko oyo Robin oyo pe abini sa batu na mboka na biso maestro Fabregas pe kolobaté. Alors lelo to sola nan po bota la bien na ba répétition na orchestre ya Fabregas e belé ba musicien na ba danseuse oyo ba uti et père Robin Omundibu ba en orchestre ya Villa Nova ya Fabregas ne ba tozo benga biso il faut bolobela yango baza ba frère baza ba ndeko ba artiste musicien oyo ba uti père we ensemble na wenge musique à maison mère nini e bela kate courant le karaté pour na nini to utaki komona ba chomi ba kota ki chomi a koti to moni Jonathan ba forme to moni rythme mujinga to moni ba basiste ba te belé ba kote pa Fabregas ba to ba zo ute pa ya Robin Omundibu lelo OEP nazana Mathieu Mabuza oyo azaki porte parole ya Fab ya Robin Omundibu mais poste nae vraiment mingi bande ko eba ngote il faut éclaircir biso et père Robin azaki porte parole azaki secrétaire azaki nani ndeto ko eba ngo lelo Fabregas Azui, Mathieu Mabuza, Oyo Batumisusu Baibi porte-parole, et Père Robin Omundibu, Nathan Oyo,
Robin Alingas abim salbom nae, mais batu bazolo mwaba epa Fabregas. Ezanini. Est-ce que COP ezole kawana pona ba musicien ou bien comportement ba musicien bangomoko ezo simbate pa Robino ou bien ba lingi mbongo ou bien ba lingi nini? D'abord to yamba Mathieu Mabuza. Oh ba présenter na ville Nova to moni image, yango moni abengi nga imbangu Martin Engi yo tala maramakasi. Yo batu ba yo karayo. Yamba ngai naza na message o sengi na loba. Ngai TVZA radio te. Naza parti pute na yamba batu nyoso bo mona nde na yamba Robino Mundibu na yamba ke ebele mbale bele po azarti se mise munene yamba kana biso oyo asali succès ne na ndenge ba tiana nuboye ba bloko ebele oyo abinisi batu sikoto oyo tozo ebate problème nini Fabregas na Robino Mundibu nani na mitu azole ka muninga nani aza na se muninga Mathieu Mabuza Aoutier Père Robino, à côté Père Fabregas. Ladi Fumu, mon konza loste, mon tema maman Arlette Fumu. Est-ce que ma polémique est telle rabiso vraiment? Et telle rabiso te bazaba misien, toi yamba ete ponanin. Porte de la chapelle Paris-Bruxelles, solution chez Jimmy Chimanga. Ya Aoutier Père Robino, à Père Fabregas. Est-ce que ma polémique est musicien vraiment? Et telle rabiso. Mais, nara na kamo nabi, ah! Ngala ndoge sale mission pa ba Robino Mundibu na ndeko mona e. Otiki Robino ndenge nume. Eloro mo esala mi wana te boye ba musicien ba longwa ba pa Fabregas. Est-ce que bazotchela mo ba mbongo ou bien za nini? Bango bazolongwa po bazo respecter leader na bango te ou bien ndenge nini? Mathieu Mabuza, bonjour. Ouais, bonjour Martin. Ah, na biso za danger na niveau mo kwa ko sakana te. Oh, na ndenge nini? Ichi oyo na ndenga mabete na biso vérité et pardon. Na pesino on parle pour na respect na pesi patron na ngai maestro Fabro le gueule suprême maestro Fabregas numéro 1 ya génération na ye pe numéro 1 ya Afrique centrale wana seloyo batukuna batu ya yoka batu ya nini ya chiffre ne bele ba sepeli na ngote po ba misemba ze bele yoka yoka na biso moni maestro Fabregas za artiste oyo na pesino ba mbote ya trop merci patron na ngai merci na ndenge opesinga musala po na zaki na musala te merci na ndenge o respecter ngai opesinga pardon opesinga ba valeur na ngai merci na ba villageois ndenge bo ya minga ipena na Villa Nova donc ngai Mathieu Mabuza na yeko luka musala na Villa Nova na beti bena porte na sengi patron na ngai maestro Fabro ngamoko na ye donc ngamoko pena na ye muta lukinga te muta benginga te na otuno ba question par rapport à nini na ye na kota lisa yo za mutu na c'est langa na tuno ba question ko wele la te po batu ba ola na biso tant yo lo baza numéro 1 en Afrique partout kuna pe na ngambo ba fanatique ya Robino ba sepeli na ngote ba na ndenga mabete yo za mutu na ngato ba tutu ba ola nanga Robino Mundibu za mutu na nga me kuna ba fanatique nde ba zakate tangu yo lobike kuna ba fanatique ba sepeli tete et pas Robino Mundibu ti biso to sala ki wana vraiment ye moko ye ba za mutu na nga o comprendre na ko denigrer été en tout cas respect za mutu na nga na zaki na to sali na 8 ans to sali combien d'années 8 ans donc to sali 8 ans na orchestre chiffre 9 ngana Robino to sali 8 ans de to zakana fanatique te de so moni to beti concert ezama kele musu musicien biso ba biro oyena 4 5 membres famille 4 masters d'abord obligé biso bongo papati ko lo babo ko za polo ngwe tant yo zaki kuna ngamo na ndo mono zo sabe mission zo kumisa Robino olobi trop papa chic beauté un beau gars o kumisa bi ko lata lupanga bien ba mbongo ba succès ba générique kaka lelo yo moko moko molo ba ba membres famille mutu baka ba banini yango na lo babino bozala arabu ngana lingina nu potoko tango osali 8 impère Robino Mundibu beaucoup misier trop rôle nayo na chiffre 9 et pas Robino Mundibu Mathieu Mabuza ozala ki nani porte parole pire petit ya Robino petit bitinga ou bien ndenge nini yebisa biso rôle nayo po yango yo kote le pas Fabregas te bon ngai pemele ya Robino Mundibu batu ba yebinga Mathieu Mabuza ta una yaka orchestre hein ta una yaka orchestre na zaki ta ke porte parole au comprendre na zaki porte parole na kuta ki ba CG na kuta ki ba directeur marketing na kuta ki ba directeur financier au comprendre mais ko fanda ko zala Robino Mundibu mutu na biso patron
y a orchestre le lendo koma ki Robinho na niveau moyo sakanati Robinho koma ki le lendo moko na bisayo. En tout cas, na ndenga mabete ona lo bapena vérité. Akoma ki lo lendo moko do zora suba tuna valeur te do ningezana ayebi kuta ta utilité ya mutu te pembeni na ye to mutu pembeni na mukila yebi tate na ebisa yo orchestre ti etikala ki biso mibale CG akenda marketeur alongwa batu tuta to etikala biso mibale na administration ya komi CG ngala komi eh ya koma ki CG Robinho mundi buyemo ko koma ki CG après ngala koma ki adjoint na e de koma ki lem suso ya ju contrat a signer te contrat ko te ya sala ka décharge la rayé sala ka décharge ke na ju la ke na obeta o comprendre ce qui pepe ye pa na ngado to sala ka ndengwana o comprendre de koma pa no ko ya ndenge ni to zo comprendre te pa na no sa musa na adjoint oka ngai na za ki porte parole mais si ko tango tali ke ba master ba tali ke muto to za ko évoluer na ye makambozo pesa te Robinho mundi bazo considérer batouté azo yeba valeur ya batouté o comprendre azo yeba valeur ya batouté ayebi ndenge ni bafanda kana batouté omoni ko fa na batou ezaka te ko kabela batou mbongo po baza na bien o comprendre ko fa na batou ezaka te sombela batou mapangu po baza na bien o comprendre omoni même respect ya batou boy même ko respecter mutu même ko solala mutu o comprendre mutu pa ko ozala na bien tisuka mokili mais oyebi valeur ya batouté batu tout balongwa pona nini plus pe Robinho mundi buna nenga mabete maboko makasi o comprendre nda tanyo so sali le loyo longo kumiso benye maboko makasi yoka omona batanyo so ngana sali ba makambu tu ona ebisio ya mabe ya Robinho limbisanga vraiment batu ba monanga mabete par rapport Ba mona bozala arabo eso longwe pa. Yoka batu ba mona ngana sala kabo. Me ngana oyebisa yo vérité na longwe pa Robinho pona ba caractère o ngana lobite ke maboko makasi abi ko considérer batu te batu presque belé ba longwe me ngana supporta ki yango. Ngana supporta ki yango na ndima ki ka te na linga ki ye. Na zala ki na ye mutu nanga. O comprendre to zala na ye yo yaka na pale o mona ka ndenge zala. O comprendre o mo gata bo sala mission ngana o zala na ya magre e mo po ko ye pe o zongi ni transport même yo po zongo pe. O ye pe bolem sota ma ya pambo melite o se ki po ye bi. O comprendre ngali te bo ko tsala mara mo. Te mena ngali ngite na ko tsala mara. Yo ka Natalie yo ka. Robinho Mundibu ngana embaraba yoka omone tsinga na olo baboy na olo batepo na ko critiquer na zolo ba par rapport ke pou ba manzela mususu e fungwama fo a changer comportement ya makam onga na olo ba envers ba ninga mususu o lem su ba ko yesi mananga to o ba otikala na ye ngai na supporta ki ye na ba niveau tout mabe na ye politesse na ye okende boy do bo beta concert bat ba ya kato benga na batu bo ya to na concert na kermesse boy te ya manka bat ba respect aka lolendo boy na boy ya to ya bo yoka nini nzembo ni to koyoka ka generique mi bale mi sa to bo ba fanatique ka kate ka nde to benga ka bango oleki na tv ozota la make eh oye concert ti siko bat ba otonda ka esoko lo bezan ba fanatique te bo ba ba million ya bandoko ko sana ba générique et puis ba succès o ya sali wana nyoso ezaka ba tuba yo kara ba biloko na ete po ba te belé ba yeba ki ango ba générique ne cartonna ba te belé ba yebi ba tu siko ba zaka na bezo ba yo ka tous les deux aya yo ki rumba aya yo ki générique au monde ti pa maestro Fabro pa maestro Fabro hein star yes a star on comprend mitazana ba trophée ba frima comprendre maestro Fabo parce que tant on est pas maestro au concert au yo kapena sebel kuna chomia tindiki 3 jours à tindiki stade mayo tindiki hein do ba ya ba nan ba tindiki on comprend parce que après yé moko siko maestro au yo ki surumba taka na sa pemena muto ayemba ba tabita muto ayemba ba mopepe on comprend parce que pas mon nibu ezanine tango muto tala ke ana oya kana yo ki seben na pis seben no ba ba kria ngona ndeko sipe no ba chana ndu muta boka ngo pa saka sute na oya oyo kanini on muto shomia zalaka hein shomi po shomia ande pe ko yemba ava mundi bwa mata omole mso azo yemba biso ba nzemba wenge ya kala tango ko bia mata beti ba seben on comprend on ba ndeko ya meto shomi pa kei ba fanatique pe ba kenda ki na bango voilà alors tokota tolobi moi trop ou éclairci ba tout vraiment
Ndenge Bautala Bisso na Elenga Congo TV, donc Karisha Sadik, la Finlandaise Mama Sociale Oyo, Azotala Bisso. Alors, Mathieu Mabuza, Aouti et Père Robino Mundibu, l'orchestre Chiffre 9, Aye, na Villanova, ya Maestro Fabregas. Alors, yo Olongwe et Père Robino Mundibu, ponanin, yebisanga, ponamoni pe, snotala, façon na yo, matame koti, on yo outi. Na kanya marat se so ben nene. Po na nene na yo. Na nene ke nene ebi ki ozay pa Robino. Ozay pe très bien. Ozay ki mounene. Nenga na ebe li yo. Olongwe kala ou bien olongwe siko yo. Souke olongwe siko yo. Olongwe ponani. Bon, en tout cas. Ndeka na ebi si yo. Souke zagi pon na ba nzala. To se zagi pon na ba comportement. Na longwa ki nangate na zala. Eka ka na sipota ki. Me tio zo mou nangabu. Enga na fete Noël na kasho. Ah, yangwa no mouni na ebi ki yo kondi. Place au outil tu habites donc c'est au outil na kasho donc na outil pe na kasho donc dozo mo na ngabo na outil kasho pona nini ti mino ozolia bonane noele ngakuna pe na kasho na opirije pona makambu ya Robinho Mundibu problème eza nini na minute oyo tango yebike mutu alongwe aza su pembeni na yote il faut osanini oya yeza pa na yo ozongisi yande tibayo danseuse na biso rit mujinga ser na biso rit mujinga alongwe na orchestre par rapport ya nini wana tango alongwe akoti na Villanova Villanova équipe des rêves. Équipe des rêves, équipe où est bongisa, orchestre où est bongisa kabatu, où est fou la kabatu, où est ça la rapena qui est mutu à vivre normal. Nde konabiso moi si tango monique na longwe nanga. Vous comprenez? Parce que a commis na besoin à sa identité na ye, passeport na ye, ou à salisaka na mbongo na ye moko. Passeport de service té. Et de service té. Et ça passeport de service té. Que service au Robin en service sur le passeport de service tant de voyager dans côté et ça pendant nga moko to kenaki Robin mundi bum tasela ki nga imoko to kenaki na petite tienne sert na biso rit mujinga na faire étranger ça c'est jeu donc que c'est ron obene na bande ko jouer presque ba rôle et belé na orchestre na bande ko jouer ba rôle et belé so mutani nga voyager au kati nga i tilité ya kanda tombokela mundi bo zaka ndenga i tilité ya kanda tomboka ka wana zaka nga i atomboka po anini. Donc tu voyages toi qui en Angola, Robinho Mundibu. Pasteur l'été à Canada. Donc tu voyages toi qui en Angola. Et là, par rapport au bateau, donc tu es là, bah on mettre un abysso, soit un problème à passeport expiré qui. L'été est à Lukaka, ça sera passeport musu. Robinho Mundibu habite, tu bien l'été à Canada, tu es là, tu es là. Liste bateau voyage, appelle ce passeport. Bah passeport, ben dose les côtes ambassade. Appelle ça Yo bien Robinho. Appelle ça le maboko Robinho. Robinho appelle ça. Robinho Mundibu appelle singa. Net au bandit bah démarche, na bateau bah zone abysso Angola, bah tu parles tout dit lou. Venanga boble on comporte bandi ba démarche to kené ambassade ba visa si ko tonto ba ndo ba démarche le jour to linga to kené ko tika passeport na ambassade maître na biso abengi ngai allo mabuza passeport na ngé bimi sikoyo oza wapi si ko choisi ati natali ka mutu na biso to zaka nai na bengi prise ah oyega maître na biso pena passeport na bimi si ko to sande ni mi c'est pas otika la hati on comprend l'été à Kanda, cela n'est pas bien. Oh, yo muto boma l'été à Kanda. Donc, tu sois là, mundi bunde ngo mundi babi. Alongo abe passeport l'été à Kanda ngo. Alongo ngo pega ka. Oh, soto kenene n'est pas ngolo ngo ke sa nini. Oh, au compte. Bon, ils ont des. Yemo mutachaki ya kende swa ngo la. Yemo mutachaki apesa ki ide. Nga na zai na ide ne aite. Mais nga siko na yego loba ke passeport muto na bise bimi. Apo abisi ngalongo ngo pa ngo ke sa nini. Na zui maman passeport à mettre na biso. Ya Kanda zo yo kayo. Na ye na zong seli Robinho Mundibu passeport ya lité ya Kanda to tika ngo na kini biso to ke yangola. Ayaka ozwa ngo na sima na biso to tikela kae na pale. Nde asiliki ya kanse ezagi mambo ve na biso fali. Nde ya makave fali ya kanse ki ye mtabeta ke 12 te zagi bongo te me liso yo le ke bongo. Siko par rapport. Te 12 na ndenga na bino. Te tobete 12 na ndenga na biso te za normal. Wana ya 12 te. Wana ya normal. 12 za pena make. Tiens, ils allument bien. Si vous pouvez m'en bas cacher. Outil prison, Ritmu Jinga, à Longwe, chiffre 9 à côté de Villanova, à Bandeko déclaré passeport. Après, à Bandeko Sengayo. Si vous pouvez Ritmu Jinga, à Bandeko Sengangate, à Yébike, à Minute Oyo passeport, pour Zouango, Foka Mundibu. À Bandeko Benga Mundibu, Mundibu, à Linko Biambaeti. Tant que si vous pouvez m'en bas. Tiens, Longwe, à Benga, à Yemo, à Benga. On a passeport, on a yé. Habite, on a besoin de passeport, on a Mundibu, à Lingite. Té, yoko kende, té, yoko zonga kakawa. Yo fozonga kakao. Fozonga kakao. Ah, ngape na senin. Na fandika wana mo rappeler coach. Oh, ve nana besoin passeport na ngabo na boy.
Producteur aussi les perdent. Toi bah tu vas y en avoir un concert. Tu y es d'aller voir ça. Quand ça qui bon on est dans poche. Et t'as lié t'es. Yo à toi ça les perdent. Parce que l'eau y a bangé la rien ou ana. A manqué vie bah respect bah nin. Tu comprends? Tellement bah tu vas bien en ana. Quand tu m'as bien le visionner pour anin. Pour tellement bah tu vas bien en ana. Qui a ma bouse en dernier. Concert il aime surtout cop. Moi boy y a pas na simananga. Na soi na prise. Na fond d'abord tu vas bien en ana. Alors ma bouse. Tu as besoin de Robin Mundibu, tu as besoin de concert, mais bon, si tu as un concert, il faut que tu fasses un faro. Tu as un yolo, tu comprends? Tu as un yolo, agence, tu as besoin de ça. Tu peux te dire que tu as besoin de l'émission. Le jour où tu as besoin de samedi, tu as besoin de ça. Ah, il m'a besoin de ça. Identité mona batu yo okokanga ngonde nsiko ngaba kanga kinga pona nini po rite mujinga tokende ko sa passeport wana mbongo na yemoko est-ce que oyeba voice moko mundibwa bimisaka o ba mise ba panzara robina lobaki ka tozo ke États-Unis moto na muta sa passeport na ndenge naye sko pecha bundia luki passeport na ndenge naye mbongo ndenga na memaki na faire étranger to kutena bato ba sa ba passeport ba saleli epe passeport e bimipe ngam na zui ngo na muta pe na ngam tu na memango na maboko ya mundibu sko batu ba si to bande kona yekutu na longola ki po zani na fotite nde batu ba lobby ke place oke wana leto sa sa passeport mususu ezo mo ta lokola passeport no na ezanan o comprendre muto yo pesa ka pe passeport na maboko na ye biso foto kangaka ye yekuta bite vien na ngate to landa nde muto na passeport bite po mundi bo yo ka passi
ayo kapena pas si to souci so ba kangi mutu na ye surtout mutu biso to yebi pembe na ka mabuza ye mta defenda ka tongo midi poko na ba TV ko kumisa ka ye makambutu foto kangaye mundi bo ayo kapasi nde ba kangi ngawana no mona message kwa kisa ndaku chef ma mère mon basse elena kisi parce que ma mère do barato sur la kisi la selena kisi ati na ko na katia ba ukujwa ni mela chef ba na la ba ni ko me moi si Inane. Oyo. Voilà. On m'a dit des ostéopathes, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi, aider ma casse. Mais borax, ce que c'est ce traitement, n'y a tout. Il y a hémorroïde. N'est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez papa. Ce qui vous avez dit, on mesurait. Ma centimètre non avant ben de copacula. Pour me colocer ça, on commencera les sous-sous, on commence avec box, toujours champion. On comprend? Ma question non sur la question, on consomme si comme on soutient la Congo, caca dans le laboratoire, mais à missile. Et puis, et salami la banzete à Congo. Banzete caca à Congo. Banzete mon sous-sous. Y'a Congo ndé. Maman a cossé? T'es pas trop cossé. À pharmacie et puis na sali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments c'est-à-dire ba kisi ya parti ya ba nzete na biso ya Congo ba kisi nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir bah essai toxicologique et puis bah essai clinique oh ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude ibéné et puis bah qui si on est dans la sérénité ya ils allent homologuer la ministère ya santé c'est-à-dire dans la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation il y a mis sur le marché le niveau il y a mboka et puis les banda ya mboka qui se pourrait autant produire la CRMTA et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres à la mort de Bisson, na batradi thérapeute ou naturo thérapeute. Et où y a Bisson? Donc une femme. Awa na laboratoire, mais ici, docteur Pichou Tonnele, y est des savants. Dit que bandoule kozonga te chez Djonga 3 a zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandoule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir à 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepe la jolie ki toko. À partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele sou kabisanga, bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche et longo na wenge, pousana to vanda en matinée live. Oyo ekobanda à partir à 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka soki Emile la silesi. Mbala moko night club to boîte e fungwami à partir ya minuit.
à 5h avec DJ Bobo. Oyo, a kosepeli sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La tata King, c'est Tchonga Masker. Chez Djonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassime McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93-130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mo boko y ambiance, na kati à Paris, pe na France mo Bimba. Na yé to komi na district à Kalam. Vous comprenez? Ba bengi mundibu. Ah, hende nin. Bakangi mabuza po na passeport ya riti. O botika nga ba je wana mabuza ba osa na riti. Oh, bakangi yawa. Papa, samedi eh. Ye ba siko bakangi nga ba 10h ti ba 14h. Le 23? Le 23. Samedi le 23. Dimanche le 24 na lali. Samedi, bat ba yo bika fo bat ba ke babazo nga ba pale po za weekend. Dimanche pe ba biro sa la rate. Lundi pe za gi Noël. Na lali ba jour wana touti ba... Si ba tu ba salaté, ti ba ba konti ba ya musalaté, ngana o pirigé na kacho. Lobi na ngonde to komi ko benga ina ba ndenge tu. To benga ina ba ndenge tu. Pecha tombo kinde ba komi ko lobake. Ah, ndenga pe na komi ko tomboka, o mon ndenga za boy. Na bandis ko ko lo baba bengi yesu ngas ko na o balu na o tema lo bana na kacho, siko maloba e ko ta na telephone o yoka. Zongi sala nga be passeport na nga. Wana yo singa. Nga ipe. Zong sila nga pe passeport nanga. O comprendre hein? Zong sila nga pe. Donc siliki mama ko longwa no nyaso. Eh na siliki o comment nga na ko la na kacho yo ko passeport a mwana bato zong isango lingi ko zong isa yango te. Nga na la na kacho ndengwa na vraiment. Na nyoso o nga mabuza na sali pona yo. Tango yo ki ke bakangi mabuza. O ko kyo sala tale necessaire te ke mutu moko to avocat. Robin Mundibu ko zanga ba avocat est-ce que artiste loko a Robin Mundibu na biloko yo bimisa ko zanga pe na avocat est-ce que ça normal pour nini ayebi ko solate na batu relation ezate na batu o comprendre si to makama est to fabugas ba respect wana ngamoko na monyango esalinga ba passe moko maestro fabugas ara na problème a Robin Mundibu te Robin Mundibu ara na problème na ye po maestro niveau zo bongisa bato bazo uta pa Robin o comprendre bimi kacho poto ke nembang après oh ton biso to komi ko tia maloba oh passeport a rich e monani ayo ko tina ni 18h na bimi ba 21h ton na bimi na tali ke te yo ba tinda passeport na te na ngai na bi tinda yango ba tindi nyoso na nga na bizong sengo nda zong si ba passeport a pesipe na nga sko telephone de ka ebunga ki po telephone ebunga ki bani na perdre pe telephone nda na tali na minute yo na ndenge ya vie na ndenge ya consideration na ndenge ya makambo Robin mundi baza mutu oyo ba koki susu kozala na yete pe na koki ko travailler na yete ayebi valeur ya mutu te ayebi ko considérer mutu te ayebi pe na selon yo te selon nebi sa yo yo soko yebi yango te batu presque ebele ba yebi yango aza mutu na nga na bande ko défendre yen na ndeko bomba mabe na ye ona olo ba oyo aza conscient pe batu musu pe ba olanda nga na yebi ke lisolo ona beti oyo e déranger mutu te e déranger mutu te mais bon mon nango ka ke e loko ni lem so comme ça ah e loko ni mabuza ko kabo na robi na bata auto sali na bata auto sali ba ninga kuna bazo bonga bazo voyager biso ndefu ezo bi mapembe yo kompa ti mande fo robota e kwe ikarabwe baninga kuna ba ole kara biso pona Robin Mundibu ayebi ma komisa za pa komisa wa place ba mambe bele pona linga kiye voilà yango na nyoso wana tango uti kacho bazong sebino wa passeport et pa Robin Mundibu otali ba ke seze bele na République démocratique du Congo yo profitera po casino de Paris ezali il y a Fabugas pour nous qui n'est pas tout, on veut profiter quand on attend. Ou bien, cop moué les cas qui. Yo peut pas bendi. Yo kan abisou la n'a ma bête. Te ba bendi bisote. Ma yo so Fabugas a ben narabatoute. Po yé mo kwa za star, a salaba star. A salaba star, ma yo so Fabugas a salaba star. Biso pa Mundibu. Et pa Robin, toza ba star te. Toza batoute. Donc, biso ne photo yé pe ba komisa biso ba star pa ma yo so Fabugas. Po ma yo so Fabugas, tala moutou a salaba abimisa ba bekam. Lady Maître, star na minute yo. Hein? Ozubi na filé. Full boss, abima panan. Et pas maestro Fabrigazi, le lobby na filé, aza oyo aza wana. Eza maestro Fabrigazi.
aux Ibrator, aux Uba Sedek Yamado, aux Uba Do, Batu Tuozomona, on a ce que Star Rwana, au maestro Fabugas Abimisa, Bazana Batube, Bakoma Peko Mema Batu Nabapoto. Vous comprenez? Bah voyage à Ka. Vous comprenez? Patrick Beckham Lady Maître. A Romo Memorque, c'est n'importe où. A Outapan, pas maestro Fabugazi. Ce que Bissot aux Abanani, pour Benda Bissot, Ba Bendi Bissoté. Bisson de Tosaboye, Netsingande Naboye. Natali Pena, Nazape Mukolo. Vous comprenez? Namoua Mouketelem Souba dirigeant en Amoko Natali Maké. Eh, star na Bissot à Congo. Vous comprenez? Pays Afrique. Numéro 1 na biso ezana ni maestro Fabugazi à part casino de Paris ou ebika mema ba orchestre ba États-Unis à mema ba Paris ba France do na minute oyo casino de Paris na monique artiste congolais oyo fo biso ba congolais to tia poa pona ba warrior ba gaulois ba pakistanaise ba bana wenge ba tutu ba spiritas ba ya concert wana ya Natali Kete. Faut défendre la culture ya mboka na biso mutazo tombo la musique a tombo la drapeau ya musique ya Congo Libanda et sa maestro Fabugazi azobeta casino de Paris le 31 août siko na mon photo sanin fona yaka wana aza artiste oyo asunga pe batu aza na souci ya jeunesse mutao diminuer taux ya chômage na Congo donc aza parmi bato bazo diminuer taux ya chômage a opesa batu misala on comprend koya koya ndeti na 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 Villanova ezalo kwa mutu azala ki na Renaissance a komi na Real komi combien na Villanova soto komi combien outi pa robino mundi te bandeko baza bandeko ka te kotanga batu ti te komi combien na te tika biloko na batu bazo ko luka vina bango ba chomi baza on comprend ba Chomi Baza, ba Riti Mujinga Baza, ba Jonathan ba Forme Baza, ba Mina Baza, ba Malumo Pepe Baza, ba Olivier Baza. Donc tous a pena to yoko luka vi, à part vina nunga na yeli na munde ko sala musala. Nga inengeza bo mbulo nanga ezake to consommer nzembo na biso to kitiko bimisa robonzel. Yango nde na minute o bat bazo yoka pe na casino de Paris boko yoka tout sauf rien au maestro Fabugazi azobongs donc au nyo so bozo mona na ba live wana hein ndenge maestro tala na biso na manka ki muto na fort na ndeko zanga muto bongo ko ya ramba na orchestre ba présenter eza polémique te boue pourquoi na oyo sa robino mundi bou pas cité pourquoi ya porte parole orchestre morondo zo bi Villanova eza munene mbamo ba présenter boue o bandi pe mamo le kana TV eza pona polémique te eza po eza muté mama lam na komi chômeur dans quelques jours ah en plus na ndenga mabete pa mundi bu na ndenga mabete na zaki pe ka chômeur ko sala pa mundi bo zanoka chômeur pour na salaire à fin du mois te na nelo moté mais pas maestro na juste na komi donc pour nos voitures te ah yo kumi ça aux enfants ah ya ma sola voiture tika ma sola ba voiture na lingu to beta na biso ngote tika na yo kumi so ganga robin na pesa voiture le lo komo kimo ko za l'arabe eh ma sola voiture sko eh yo pe wana sko oui, toujours touché en fort. Ma sola voiture. Yo mo mutondo le kozo loba. Ba sombe le voiture. Le loko mo changer ba malo. Ma sola voiture wana to bomba mutu na biso. Mutu na biso ko mino mundi buto bomba kae. Cho tuninga question na ndinga mabete batu ba mona nga mabe. Tina matara li kwa mutu kana osepela. To bomba ka mutu na biso. Tango monda ka to matali kwa mitu ka mitu kwa neza kana kati ya lupango. Banda ju to matara mitu ka wana. Ti to zo ngosale combien de mois. Pona nini eza make jomo ba lembi mutukanele msuli banda mutuke matala mabanga ah prezi mutukana batsango wana ah nani pa lembi batsango wana bon rich apesa mbongo na ye rich mujinga apesa mbongo na ye mundi baba tsilaki ka mwa muke moko boye petit azu mutuka le babiso ezala ka mutuka mole msu jomo wa lembi na ye ah tsango wana ah nani pa tsango wana bon mituka matie ya yo yango wana mata ah c'est peu là mais avant zwango yoka avant zwango boite zate makolo yoka teha avant zwango comment que non ma bepa robino mundi nazo biso vérité tout ninga lo comment fallait pour tout nanga comment que non ce que ma bepa robino eh au tout ninga mama mituka fallait pour tout nanga et déranger nga fort. On comprend dépense on a la scène à mutukane le kiko tumbongo mundibu atia kipo azwa mutukana oui c'est bon azwa mutukango na zoka ngoko mais avant zwango condition za yike eza ndenge za wana po zwango fo boite za te makolo
Mais lobby au balouké, la maestro, lobby au balouké, la femme gaste, po, TV, et radio, la femme gaste. Y a maestro et mon anana misu. Y a maestro, oh maestro, au salapon abattu, mon anana misu. Vous comprenez? Quand un jour, mon maestro, Fabu Gaz, t'as la considération, oh apesinga, t'as la considération, oh, asana ou un verbe gêne, un verbe, tu vas travailler naïe, hein? Naïe, go luka musala, a présenté un kanamichi, oh yo, t'as eu porte-parole, yasika, abandi musala. Est-ce que mouta bongo, et mon anana misu abattu? Vous comprenez? Quand on a journée, on a une journée, on a lobby, on a appelé les bandits, on a un code, on a un maïs, on a un fanatique et belle, on a un villageois partout dans le monde. Mais ça, c'est notre numéro de téléphone. Vous comprenez? Numéro, on a plus 243 82 59 20 567. Plus 243 82 59 20 567. Plus 243. 82, 59, 20, 567, Mathieu Mabouza. WhatsApp, nanga Mwana. Facebook, nanga peka Mathieu Mabouza Aigle Noir. TikTok, Mathieu Mabouza Aigle Noir. Instagram, Mathieu Mabouza Aigle Noir. Compte nanga tu en Mwana, wana besoin région, nanga numéro, contact, mambutu en Mwana. Na minute oyo, nazana équipe de rêve, na yeko sala moussala nanga, na kofinga moutute, makambu o na lobby a robin au mundi, en tout cas, ce qui est dérangé, tu bolim bisanga. Mais a pour journaliste, pour Marte yenge, au tuninga ba question, na lobby makambu oyo, te vivre, pe elo ko sali gato kabouana robinu. Yango na rosenga robin au mundi, bounandenge ma bete, photo respecter maestro Fabo Gaz. Faut respecter maestro Fabri Gaz, asa numéro 1 na biso na musique ya Congo pe na Afrique mobimba. Biso tout ba artiste to respecter ye na génération na ye. O comprendre, asa numéro 1 na bango pour abimisa ba star. On a ba te belé ba boyon. Te abimisa ba star, bo ebite ke Lady Maître Beckham, Patrick Beckham, auta pa maestro Fabri Gaz. O comprendre, yango siko na sengi biso tout to respecter. Te on a lobby robi mundu ba respecter maestro Fabri Gaz pour anini, pour oyo répertoire oyo maestro azanango mundi bupe fo luka koma nango et rubendele pe ba fanatique na respect ya batu na valeur ya batu na considération ko considérer batu robi mundi bupe fo so akomi nango o maestro azanango soki lobi lobi robi mundi bu akomi nango o mona pe banzela mususu e osala bien pon na Mathieu Mabouza ayembala moko na show o banimbala moko na show te na show pa Fabregas. Nazolo ba makambo eza vérité. Bambote na ngai na pesi da batu tout ba soutenir de près et de loin na bo sanité. Et bien tant que Seigneur de la terre full boss. Na pesi bambote na bo sanité mutu na ngape odile manzaka DG Mathias Soumani, DG Mathias Soumani, en tout cas DG Mathias Soumani, merci à trop pour na ba soutien. Merci à trop na patron na ngai maestro Fabri Gaz. Merci na eko luka musala. Et tant que porte-parole au Pessingapé Moussala yango, na bandi pe déjà, lelo, na yena marte yenge, a tuninga ba question, oyo, na vivre pe, o na moni, ne zagi pe, initido, ne zagi pe na sens te na beta yango, mais pour na ko éclaircir mon kili, pour na ko tali sape nde konabiso, to frère nabiso, to ya nabiso, to leki nabiso, nde konabiso robino mundibu, ba ninga o ba tikali, azala pe bien na bango, pour. Le long an aza awa, na po maestro Fabu Gaz na Villa Nova, na osa la vina nga. Me bandeko o batika li wana, aye bako konsidere bango, telma mundi ba loba ki ye ava ke poto, ti jour a ozo kontra ya Stade de France, nzamba sunga ye, azo kontra ya Stade de France, po ame ma peba linga o baza kuna. Merci, Mathieu Mabouza, aza na Villa Nova, donc. Merci. Bango baza la rabo ya, akumisa Robino, lelo akumisa Fabri Gaz. Ngayi na wana problem te. Dejo lobi toka ta. Makamba o loba ke bango baza la kabo ya. Eske mamo na lobi nyo suyo komprenne batu. Komprenne, komprenne. Merci. Martin Engi, double vitesse afize, Elenga Kongo TV.